To perdre pene elema. Ya solo. To perdre maman elema. Biso na biso mpe mosusu toza touta Congo, toyokana na biso te. Bamona loba ngo mbala mbala. Biso toza baartiste ya kobeta matolo te, toza baartiste ya kokendaka na babar te. Tokende esengaka bambongo, tokende esengaka bamasanga, tokende esengaka babiloko te. Nalukaka, natekaka na kikolo. Oui, natekaka na kikolo. Voilà. Na kini mpe na bana oteka mazuti, na bana oteka saye. Mutu tu ayebaki yango kendo ah, epa ba Mugondo, pa ba Kadhafi te. Oui, salut la grande famille, j'espère que vous allez bien, j'espère que Dieu vous a protégé et nous, de nos côtés aussi, Dieu nous a protégés, nous a sélectionnés parmi les vivants. Quant à nous, on peut que dire le Benezer. Mais voici encore une fois de plus devant vos écrans pour nous présenter bino émission ya kitoko oyo na ba chaîne na biso ebele, parce que émission oyo ekoleka na Bidi Bidi TV, ekoleka na Mogondo TV, ekoleka na Awa Biso ainsi que na Rose News Télévision. Alors esika wapi bokomona élément oyo bomitungisa na bino te, moko te ayibi moninga image, eza biso mondo to autorisant to sepeli ekende boye mpona ko sepelisa bato nyonso balingaka théâtre congolais mpe na baartiste comédien nyonso ya mboka na biso, la République démocratique du Congo. Mbote ekomela bino bato nyonso basoutenaka ngai, hein. Quand on parle d'un présentateur, il faut être présentable. Mais voici, je suis là, Miss Gel. Merci pour vos soutiens. Ceux qui te comme sika te komi pour bolinga qui n'a pas si beauté pas ya Tosca BCBC, mon grand frère, merci dans les boss José Ngando, merci na DJ Ker 12 en direct à Brésil, ainsi que Maître 113 Ngomba Gogota Toulouanda, pe ba artiste nyonso oyo bakomelaki ngai na émission eutaki koleka. Sur plateau aujourd'hui nazana Mogondo Che Guevara Mente. En tout cas, moko ya ba artiste comédien ya mboka na biso oyo basala fierté, ba marqua histoire et jusqu'aujourd'hui, il continue toujours à faire aussi son travail. Mogondo Che Guevara aza na ngai pe naza na papa Bidi Bidi, l'artiste Bidi Bidi. Baza na loboko na ngai ya mwasi, napesi bango d'abord boa tarde. Boa tarde, boa tarde. Ah, tobanda nano na Che Guevara kuna, boni santé? Ah ouais, par la grâce de Dieu, ça va. Na bato nyonso balandaki yo, balanda yo kala, bamona yo kala, c'est-à-dire avant to démarrer na ba question mosusu, j'aimerais que o alerter moi esprit ya bafan na yo, puis opesapesa bango déjà bambote mpo baza connecté, bazotala na Mogondo TV. Ah ouais. Ah. C'est bien moi, Mogondo Mente, l'homme de 100 ans, l'ami de Che Guevara Mente, l'homme qui a décidé 1000 ans, l'ami de Zulu, de Ninja, autrement dit MP4, capitaine de l'équipe, double revolver, Balia Kuba, Badembana, archibishop, Lambele yango. Donc, mbote na bafan tout oyo balingaka Che Guevara Mente, mbote na bacollègue tout oyo basalaka mosala moko na Che Guevara Mente, et puis mbote na babone nyonso ya Mogondo TV. Merci. Parce que mpo bakanga neti na bakombo nyonso otangi wana, mpo bakanga kombo moko bakobanda osalela bafani na yo, basalela nini? Ah ben oui, bafani nanga bakanga mutu na mutu aza na oyo akanga. Ok, bamosusu avo joint. Mosusu akanga Che Guevara, mosusu akanga l'ami de Zulu, mosusu akanga avo Jove, mosusu akanga. Donc mutu na mutu aza na bord na ye oyo akanga. Concernant Che Guevara Mente, l'ami de Zulu, de Ninja, autrement dit MP4. Parce que bakombo wana nyonso yo moko mutu ocréer yango to bato na bato bayelayela yango osangisi soki ekomi ebele bongo? Non, Mogondo nanu moto apesanga yango. Bilali. Voilà. Je le salue aussi en passant. Wana na Brazzaville, hein. Na Pointe Noire. Na Pointe Noire. Vraiment. Nga moko naye kobakisa l'homme de 100 ans, l'ami de Che Guevara. Oh, l'ami de Che Guevara Mente, c'est Sam Chintu. Vraiment. Autant nalobaka Mogondo Mente, l'homme de 100 ans, l'ami de Che Guevara Mente. Donc, olena nalobaka l'ami de Sam Chintu, nakende yango sikoyo na l'ami de Che Guevara Mente. Ok. Et pour isso. Très bien. Nayebi que santé déjà ça va et puis nde tozomona déjà en forme. Esali biso bien. Ah ben oui, hein. Côté toza pe na Yakobo, nga nabengaki mingi mingi bongo. Boa tarde kulutu. Ah, boa tarde, boa tarde. Boni santé? Santé na ngolo ya Nzambe ekende nango bien. Ok, ya yo esukaka nango kaka bongo, ya yo eza nango molai molai te quoi. Molai te, ya kilométrique te. Apparemment bato bakanisa lokola ata mosusu bosololaka te, boyokana te, bozalaka na baguerre d'esprit, mais ça nous a fait vraiment plaisir ya kozala na bino, bino mibale na plateau oyo. Apparemment nana? Eh? Apparemment nana? Ndenge okendelaka ti, mpe bayambi oyo moko okendaka na bandenge moko boye. Ngai sikoyo nayebi kaka te, ah, est ce que basololaka ti de Christ Chibango azoesanga benga bango, bazalaka na bango bapire, oyebi kelekeli nga. Yo ozalaka na kanda nanga? Nazokamwa soki bato bayebi ke fo tokutana. Bamisusu bakanisi tokobunda, nzoka bapire. Ya solo. Dongo akozala te ya menace na ndako, bapesi biloko ale, ameli, akomela ke na ye. Ah bon? Ka mokonda ayaki uta ale na ye akei. Ok. Wana eza babiloko ya Mpo nazalaka na ye pr moko boye. Ngai nayebi kaka ke bidibidi nde azalaka ne mpena makambo makasi makasi te, mais ngai nazalaka na ye moko na plateau. Makambo makasi? Nazala makambo makasi. Show show eza Che Guevara. Oui, ngai na Che Guevara, ngai na moto ya show, eza ngai na wera sone. Mais so nalobi mpe na ofunda na nga mpe te, naloba kaka mambo eza. Mabe eza, oza na besoin nini oswanisa biso mbale? Naswanisa bino te, nayambi bino mbe, naswanisa bino lisusu? Misike ata kutu de Christ, de Christ bangu kuta kosala eloko oyo ozosala te. Te, na bino naswanisa bino te, mais par rapport ya makambo oyo oloba yo mpe, tosala na bemission no nyonso te. Boyoka, yo osepela babenga yo petit, yo osepela babenga yo petit, yo osepela babenga yo petit. Nga naza mokolo na bango nyonso, nani obenganga petit? Ya solo? Te, nga na yanga mokolo, ye nde abota suka pemba fa. Ah bon? Nyonso omona mokolo azala mokuse. Oh. Sekio. Oseki nga na nini? Bocomprendre ke naza baartiste comédien na plateau, et puis nga mo mpe susu comédien yango ekebo. Merci de Christ Chibango, Che Guevara. Oui, papa. D'abord mes condoléances nde toto perdre Gianni Fay, eza facilité ndeni bozogérer circonstance yango? Circonstance yango tozogérer ngo na baémotion. Parce que ebandaki na internet, hein? Ebandaki na internet lundi yango, soki mardi, nga mpe nakotaki internet te. Ntango babengi nga, Madoke nde babengi nga, alobi: "Ah, mais yo ndenge nini Jani akufi?" Alobi: "Oh, Jani akufi e." En tout cas nayebi te. Nde naye kokota internet. Ntango naye kokota internet, naye komona moto ya liboso apubliaki ntango nga nakotaki, c'était Nzambala Mbongo. Nzambala Mbongo, ntango apublie, namoni publication Nzambala, na confirme yango automatiquement, na confirme. Très bien. Pourquoi? Parce que c'est l'un de collègues oyo tozalaka na ye en temps en temps. Malgré yaka na Congo, biso toza na Lwanda, mais de temps en temps tosololaka vraiment. Ntango namoni nini na ye, nde naye koconfirme. Après nga lisusu na publie yango susu na compte na nga. Ta ndenge ezalaka, nayebisi, natindeli bidibidi na bando bengabengabenga bacollègue po toyeba soki kotoyo mpe ekozala ndenge nini, mais eza mawa. Eza mawa. Avez-vous déjà eu l'opportunité ya kozala na Gianni Fay lokola bapire? Et puis quels sont de bons souvenirs oyo garda ya Gianni Fay ntango azalaki non vivant? Bon, basouvenir ya Gianni Fay mpo na nga eza ebele parce que na travaille na ye mpe trop, hein. Na travaille na ye trop, même Adonis Nzau na France ayebisi nga mpena: "Ah, botala, bosala biloko ebele na Gianni." Yabi oui, aza petit moko, nazalaka na ye mpe bien. Ah, ye mpe azalaki petit moko mpo aza su te. Mbula moko ya mwa 68. Petit na ngai. Nga na mwa 68, Jani mwa 68, yo mwa nanga sikoyo 69. Liboso nga na 54 ans. Bon, nga sikoyo 56. 56 wa 69 eza 56. Nga mwa 68. Nga 68. 68. Nabotama le 21 décembre 68. Ozoyoka ye na décembre, ozomona moke na décembre. Oyo 50 bota ye asilisa, asilisa année. Oh. 54 ans. Okomisa aza mwa mvula. Oh. 70. Si. Ah. Nga bena kota mona 70 nga. Nalobi 54 ans. Kasi mpo naloba na yo mpe na calcul nga bena sur le 28 9 68. C'est que oza mokolo Ah bon? na mwa vie. Ça va. Alors Asi Papi Kiama, tosisa no explication wana parce que lelo na asi toyebi te so tosisa to tosisa te quoi. Na Gianni. Vraiment. En tout cas, na travaillé na ye mpe trop Moscovitch, boyebi. Vraiment. Zwa visa aussi. Ok. Lifelo mundele. Kwiti kwiti. Banyonso azotanga na nga na kati. Na ye na kati. Yeah. Travaille na biloko mwa biloko ebele. Ok. Travaille mwa biloko ebele. Toperdre pene elema. Ya solo. Toperdre mama na elema. Ya nini obanda osepela na ye soki ozojouer? Ejeni soki ozojouer fo sepela ye. Po soki ye abeti na gauche, nga na kobete na droite. Soki ye abeti nga na droite, nga nakende na gauche. Ok. Donc soki ye azobeta 8, nga fo nabeta 9. Soki nga nabeti 7, ye abeti 6. Ok. Tobanda kobeta ne kaka bongo. Donc azalaki motu moko et puis azalaki azalaki motu moko soko en tout cas azalaki motu soki obeti eloko fo azongo facilement. Ok. Eza te ke Alors ramasser na rapidité quoi. Eza na bato mosusu soki bojoue ne tableau moko abeti yo motu. Mais ye soki ozojoue ne tableau moko fo sepela. Et puis ye mpe soki azojoue nanga tableau moko fo asepela. Eza ndenge moko na pecho soki ojoue ne tableau moko esalanga plaisir. Vraiment. Malgré nabengaki papa oyo Po jouera papa. Nga mpe na jouera papa. Ah bon? Ye pa kozala mwana nga. Yo siko so yo so jouer yo so jouer papa na ye. Ye mwana. Oyebi ke osemaki ye lisusu te. Naza déjà na maquillage na nga. Oza déjà na maquillage. Naza faux. Ok. À vos joints. À vos joints. Très bien. Alors, na ba bon souvenir, ils ont tellement ébélé. Aujourd'hui, ça fait mal. Il y a comme on a absence, il y a Gianni Faye na théâtre, malgré les années, les années ce qu'on a proto, Azaï Souza Gissa, ça te pays le loyo en Angola. Par rapport, il y a théâtre, il y a avant, na après. Différence ni aux ça là. Est-ce que les autres rôles qui ont avancé ou soit to reculer na cinéma congolais? Biso to avancer kaka, to reculer te. Vraiment. To avancer kaka, pourquoi? Parce que toza na art na nzoto. Ok. Mais ba basalela biso kaka banini ya bien. Ok. Ba valoriser biso. Vraiment. Lokola ba valoriser ba Nigériens parce que ba biloko ba Nigériens omonaka wana tout. Biso tosala yango avant. Ok. Soko tali koko bilali bina ma bina omona ba biloko nyonso bango basala. Ok. Soko tali mira esa olame biloko nyonso bango basala o biso yango bango basalaka. Basalaka yango biso tosala déjà. Mais c'est tellement bango. Baza soutenir na gouvernement. Ok. Gouvernement na bango. Vraiment. Et soutenaka bango, c'est pour cela omonaka ba biloko moko bongo ba ndako ya danger, ba kara danger. Et baza pe bien. Alors biso tozokima, biso tozokima ba mboka pe suite ya ba biloko wana. Yango tokimisa biso ba mboka yango. C'est-à-dire apoyo soutien ezate. Ah, yango tokimisa biso quoi. Ok. Yango bo se retrouver na mboka bapaya. Ok, to se retrouver na mboka bapaya te ponga. Awa eza mboka bapere. Eza mboka bapere, mboka bamere. Ndenge mpe bato balobaka kaka, c'est comme si yo na bidi bidi bozali na bino ba Angolais mpe na boabi na ba Angolais, mais bobimela nde na Kinshasa. Ouais, nga naza regressado. Nga naza regressado. Nga mpe na boya na wanga na nga te, naza Angolanga. Ok. Angolais langa donc. Donc so ezali mpona réalité wana te, mais ero mpe mokanda elie yo nzoto. Mokanda ya nini? Mikolo ekoma faire mokanda te, oyebi de? Faire mokanda? Nga uta ata lobi so nayebi nabima kina, obima nanga mpe na oya lisusu. Te, yo oza mwana mboka, yango uta oloba awa te. Meme nake ata na poto mpe so nake. Parti wana tokóma na biso. L'artiste Bidi Bidi. Kulutu betela biso nano mwa lisolo moke tongi toyeba na absence lelo ya baartiste ebele batiki biso. Lelo Gianni Faye aza te, lelo ba V sans souci bazalaka susu te, lelo oyo ba Dadi Kitambala bakenda, ba Chico Pululu, yo mona présence na yo awa na oyo esika na mboka oyo Miraye aza te. Ntango ozomona sikoyo baliwana nyonso, qu'est-ce que te revient? Bon, yo ba mutu abanga yango aza te, hein? Voilà. Oya makambo Nzambe. Soko obotamaki yebaka ko. Vraiment. Sikoyo koyebaka kotambola. Eza pete ke soki tokendaka église po kufa te. Ok. Te. Ya te so boyi kokufa fo kenda église. Donc okenda église, okendaka te, okokufa kaka. Ok. Mais toyebaka kosala malamu po Bato batikalaka bazala bien. Soki mabe eleki, bato batikalaka, mabe olanda bango. Donc toyebaka ozala bien ndenge Nzambe alingaka. Très bien, toyeba kozala bien nde Nzambe alingaka. Lelo soki na carrière na yo, carrière nyonso osali, nyonso osali mpona théâtre congolais, okovanda mpe bolobi ke no oprofite na makambo ebele na théâtre? Oui, na profita trop. Mingi barelation, koyebana na baFrancis Kolozala, koyebana na ba Kungwati Sébastien, baPablo Ki, ba Top 5. Donc eza lokola relation ya théâtre. Sans yango, miso na batambusi mpe tonga yokana te, bayema ntango elutosi, bajano Ndoloviti. Donc eya mpasi oyebana, mais toyebani baba David. Bikuta. David Bikuta makambo ya théâtre. Donc efungoli na barelation. Donc relation nde moto mbongo. Na relation yango nde nazwa mbongo na bana batangi bana université, mwa mibale da bana université, eda avantage. Très bien. Mais on dit, na ndeti na Angola awa, apparemment c'est comme si artiste Bidi Bidi akomane trop na bakisi na ya babokoko ke mambo ya théâtre. Est-ce que c'est vrai? Bon, kisa bokoko banda na Kisasa, moyen natika yango eza te, po eza don ya famille. Théâtre eza don. Bokoko eza don. Kokata suki eza don. Donc aza mambo ebele na nzoto. Kosala mpe bakinzonzi. Nzonzi, donc balalukanga o matanga moko kinzonzi, naza wana. Donc eza don nyonso wana, moyen natika yango eza te. Soki nabi natika kisa bokoko, moto soki abeli aye na wana, esala wana, asala yango soki te, moto wana kaka ekufa, esalanga bien te. Ya kosala théâtre, ah, nga asala su théâtre te, kote bapièce ebebi. Soki théâtre, soki basalaki nde esalinga te, mabe susu. Donc nyonso nga nazali. Donc nabwaki eloko te. De net boye na manager nanga makasi, Philippe Sakanene. Donc manager ane polite nanga te. Manager ye alukaka bamarché. Alukaka bamarché. Makasi lokola puku, so ata obomi mosuni abifaka emonango ndenge. Philippe Sakanene azali. Donc ye akosala tuti Chibilu Wengo, ayoki eloko ka mbongo ekwei. Mosala. Donc eya ndenge wana. Ndenge toza boye, papa Frank Bukasa mpe azotala biso, ya Fondation Ismael Frank Bukasa. Papa Frank Bukasa azotala biso, nayebi ke na lisungi na ye mpe ekosala ke baproduction ezonga na ndenge ya Angola pour ke tosala makambo ya bien. Mama Hortense mpe mogroso ya bamanete na Kikolo, napesi ye mbote esika azali, azotala biso en direct ya Kikolo na Cheka. Ntseka susu mogroso ya manete, apesi bango mpe mbote esika ezwami bango na Junior Mandoki. Alors mokubwa, ndenge nazongelaka pa ya leader kuna, Mogondo Che Guevara Mente, à part makambo ndenge ya théâtre, baproduction tozolobaka eza aza te boye. Bidibidi abi aza na manager, yo mpo oza na manager? Nga kutu baza ebele, na ata ba 7000. Ah bon? Non, ata na ba 7000 manager. Ah, mais bafani bakoma kolobaka non, Mogondo akoma nde trop na bacope na ye na Kikolo ke. Oyo alobaka ndenge wana, oyo baloba fani, oyo balobaka ndenge wana, baa bafani na nga te. Te, na bacollègue, na bacollègue mpena natanga bakombo na bango. Tanga bakombo na bango ata mibale, omona nakendela bango mpena na ndako. So otuni boye te, wana kuta azala ne figura kopera manete, so bakopera babiloko na ye na Kikolo bani. Nga siko nabangaka te. Zela, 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 Bidi, pardon, s'il te plaît. Omoni, makambo naloba ngo mbala mbala, biso toza baartiste ya kobeta matolo te, toza baartiste ya kokendaka na babar te. Tokende esengaka bambongo, tokende esengaka bamasanga, tokende esengaka babiloko te. Nalukaka, natekaka na Kikolo, oui, natekaka na Kikolo. Na Kini mpe na bana oteka mazuti, na bana oteka saye. Mutu tu ayebaki yango kendo epa bamogondo, pa bakadafi te. Nga naza bongo, donc namesana na koluka mbongo, donc faut naluka lar, ocomprendre? Soki olobi ke non, aza trop busy na nini, oui, faut nazala trop busy na wana, parce que awa tosali bagroupe yango mpe mutu na mutu ayaka na aire na ye, mutu na mutu ayaka nini, mutu pasi. Donc naa na besoin na tournage, allo, allo. Allo, allo, voilà. Tourne eleki na TV akabo. Ok, mais makambo mosusu tosolola yango na émission ya yo moko, mpo eza émission moko boye tosali yango mpe na par rapport ya circonstance oyo toza nango. Alors, soki tobi lelo oyo, bato oyo, bajeune oyo bazosala théâtre na Kisasa, bazozwa mwa, baza na mwa vitesse vi ke bino bozali na barelation ya basi ya poto mpe na mibali ya poto, mais par rapport ya baopportunité oyo baleki na bino lelo bazozwa, mpo na yo Mogondo Che Guevara, ekozala par rapport ya nini? Est ce que bakoti banzela? Wana nayebi te. Est ce que baleki bino na kojouer? Nayebi te. Soki bazwi baopportunité, Dieu merci, bravo, bazwa baopportunité na bango. Biso mpe tozwa baopportunité oyo tozwa. Mais boprofita te. Nga na profita mpo na payaka car. Naboti bana, nazwi relation. Malgré natikali kosomba lupango te, mais ata terrain pamba nasombaki. Na Kisasa? Kende na kikoleko. Ah bon? Ah, ah bon, bazo bapondu eza kuna na banini na bamaniokwa. Bilanga ezosalama kuna, blague te. Kokata teke tine, tovandaka tovandaka keba. Ah. Eza première fois nayeba mama moyo, soyebi ke esalinga mpe bien. Bino bolingaka mikolo nyonso bayebisaka bino te. Parce que bamasa na bino bazalaka na poto, bosololaka, bayesa bino quand même réalité oyo bango baviva mpe kuna, vie ya basi ya poto na mibali yango ya poto? Mais biso mpe towana basi na poto te. Bino ozotia na bidibidi na kati. Te, nalobi biso. Ah. Soki nalobaki nga na bidibidi mabe, mais nalobi biso, po bidibidi aza na Mireille, bidibidi aza na Mira, yesu azalaka. Yo oza na nani? Nga naza na Adonis Nzau. E, otangi kombo. Ebongo natanga te? Natanga te, moto akoboma nga sa. Wana kaka oyo wana kaka. Ye wana kaka, George. Kulutu. George. Kulutu. Nga naza mobali ya Adonis Nzau. Merci, grand prêtre mère Adonis Nzau, merci mpona nyonso. Balobi te pecho oyo, pecho aza ye nanga, tokendaka kaka boye. Oloba ko nalei koganga trop na baémission, nalei koganga trop, nagangaka nanga susu te, po pianga conseil, kogangaka te. Koloba nanga calme, mais alingi aganisisa ngai na miso ya bidibidi mpe lisusu. Vraiment. Jania. Jani, voilà. Donc mais en tout cas boma moto. Bezoya lundi, ebembe ezokoma Kisasa. Lundi oyo. Atie na cinquantenaire. Lundi oyo. Lundi oyo. Oyo mpena. Donc tout justement, mon frère, eza appel, eza appel na bafanatike nyonso oyo balingaka théâtre congolais. Nautaki kolanda Mystère Siatule, petit nanga Maxi, Mystère nani, Devos, petit Meta aussi, baza 5 ou 6 boye. Bapesi banimero, bato nyonso baa na poto, contribution na bino bopesela kote kuna. Bacode eza déjà kuna, bakopesa bino déjà soki bokotika na bainternet ebele ebele. Mona alors. Awa na Angola. Luanda. Biso bato oyo toza na Luanda, bokozwa bainformation nyonso tout à partir ya dimanche epa Bidibidi. Oyebi aza mieux placé na makambo etali bacomédien ya Angola. Yeah. Soki na bino tunu question oyo ezala susu ote, natungoli yo mpo osilika te, mais tozala so na plateau jour mosusu na émission ya yo, nga na yo kaka, mpo tosolola yango nde tosolola yango. Mais naokaki selon, c'est comme si artiste Bidibidi, on dirait organisation eza pa ya leader ya Pembe Jetem Kaninda. Bon, ye aye mutu abaki, aye mutu apesa ngai idée abi. Fallait tozala na réunion. Tosala mbela, tozala na réunion mpo tosangana. Boza na idée bien. Normalement tosanga, toyeba tosala nini, mpe ozala ndenge nini. Mais nani tobengani te. Entre temps nayoki deya ke nalandaki Edo, Edo eleki ya Jani. Azolobela deya ke mama matanga lelo ye Fabi Makini dimanche. Po ebembe ebima oya lundi, atie na cinquantenaire wana, toyeba programme. Siko soki eza ke leki na ye biologique abeti déjà mbela wana ke ye azobima, sokini siko na organisation ya bacomédien awa, ata plateforme mo boye mpe ezalaka te, na yango opasser le devant mpona organisation? Bon, awa plateforme eza mpasi mpona nini? Surtout biso mo biso ya biso, moi ça va. Mais Bapetits bayekoli théâtre na Angola, baza bamona kaka nde bango bauta bayekola théâtre na Congo, bamona nde bango na bango kaka opesa bazo babude bude yango kaka. Vraiment. Yango ya kaka pasi. Biso na biso mpe mosusu toza touta Congo, toyokana na biso te. Ok, nga kuna kamwe bino boza boyokana na bino ti. Oza na raison mpo okanisa bongo, mpo ye ayebi ti makambo ya Pablo King. Asala, apesa biso mbongo mo tosala spectacle. Abimisi kaka lona monene boye, eh, bamisusu baya atunanga ye foto mogondo. Eh. Boya ye monene boye. Monene nga moke, nani yango kaka oyo loba kombo abimisa te kaka oyo. Loba kombo te oyo. Mais ayebi ne kombo. Ah. Liboso na ye. Che Guevara, nga na ngai nasenga soki eza possible, lokwa organisation mingimingi bana mibali bokokende yango na mwa, hein? Batindika tiakal mwa minene eleki to mpo ani te, bozongisa yango epa bana basi, ata ndeti Mahamado Moyindo azwi na ye organisation. Nga kutu, quant à moi, vraiment kotaba organisation, nasukikela yango te. Nga basala organisation, basala organisation te, batianga batianga te, soki balobi ke matanga eza place boye, na oya. So na minute oyo so bayebi ke cotisation par exemple, moto alingi ya appuyer bacomédien mpo tokufeli, basala yango neti nini? Fo batinda epai ya nani? Epa bidibidi. Eza bongo, eh? Ah, tondima ngo na TV mpo mama mbongo esenga mwa ya bidibidi, parce que j'ai confiance na ye. Ah bon. Vraiment. Naza na confiance na ye. Eyebani mutu mutu montana tia tokomi na telefone nyonso anomwa oyo atie. Parce que lelo nde tolongwa boye, lelo wana tosilisa émission, tosala déjà groupe ya WhatsApp. Tocréer groupe moko ya WhatsApp mpona makambo yango kaka kwa ndenge ezalaka kaka kwa ndenge tosala ya Mira esa. Mais ma mpe tokosala ya Jani, ndenge tokosala mpe ya Jani, bacollègue mpe bakobima kini. Mwa kaka na wana tokosala mpe kaka ndenge ezalaka kaka mwa ndambu buke nango, biso mpe baoyo mpe bakotikala a mpo nga pena. Soki esengi ke nabima, na kobima malgré natika bana. Soki esengi ke nabima, natika famille, soki esengi ke nabima, na kobima. Ok, soki esengi. Soki esengi nabima, na kobima. C'est-à-dire edépendre na assistance ya bato, ekodépendre par rapport à ndenge basoutenir. Eloko nde tobangelaka eza nini? Nazobima na cadre ya matanga. Mais bamabota toza na bango. Famille. Famille toza na bango, bayebi ke non, bango bakoyeba te ke oye na matanga. Bango bakobuleka ndenge via ye boye, donc seke seke seke. Seke seke, or que okosignale bango mpe na, okosignale bango mpe na TV ti naoya na kaka dei banini bobomelanga moto. Or que seke, bon, naoya na kaka dei bobomelanga moto, or que seke seke, soki tolandi seke seke, eza mpe perdement. Vraiment, alors obima kaka. Esali bien. Alors ndeka na signalaki bino dadi na ebandeli ke bolanda émission oyo vraiment na bachaîne ebele. Nous sommes déjà à la fin de notre émission. Merci ya kolanda biso, Patuki ya Lumière de Lemba. Merci na Héritier Ndombele, fils à papa bongo. Mbote lisusu epai ya député fils Ekiala, fils Ekiala les députés. Merci na Ngingi Tony de Paris, merci à Charlie Lou Boya, grand prêtre. Pourquoi ne pas penser aussi à Gigiston, Juliana Magiga la dona, napesi yo bambote esika ezwami yo en direct ya Belgique, otalaki biso na bokebi. Alors, votre mot de la fin, artiste Mogondo Che Guevara Mente, tosisi na biso émission ya lelo. Mpo na nga, vraiment nazalaka na mot de la fin te, mpo na nakufi te. Liloba na nga te, fin ya émission oyo nde. Oh, mot de la fin ya émission. Merci. Mot de la fin ya émission, mbote na bato nyonso oyo balingaka Che Guevara. Toza éprouvé. Jani Fai moko oyo asepelisa bino aza lisusu te, me baoyo balingaka biso, boyede biso. Bosunga biso. Merci. Bambote na yo rapidement. Ah, bambote na nga rapidement. Nasalue Bibi Mafuta, mama mama sociale. Nasalue Adonis Nzau, Adonis Nzau. Nasalue Arlette Zinga, Lidi Nzinga, Bruno Nzinga, Gelor Mogondo, Gianni Mogondo, Baudry Baudry, Mira Kutina, Veni Mogondo, Chico Mombeto, Blaise Diyoyo, Blaise Diyoyo, Blaise Diyoyo. Yango yango, donc sali quoi, soki wana. Alors, l'artiste Bidi Bidi, rapidement aussi, moi, message ya suka, pa ba comédien ya Kisasa, na Angola, et puis moi, quelques personnes, ceux qui baza, pe bazumo bambote, ça la bien. Bacomédien Kisasa ya Angola, tozalaka bomoko mpo ndeko na biso akundama bien. Napesi kaka mbote na bien na ngai président Pambokidi, le grand artiste du monde wana, abengaka le grand artiste du monde, Mokusa cher. Donc Nathalie Mvula, mobali wa Belo, mwasa wa papa wa Belo, le grand déclarant. Donc boss nanga Arsène Ndombele, yoyebi ndenge osalaka ebembe yango oyo sekwei dadi ke kokamba Francisco Luzala, talaka bino moko makambo yango sekwei nini toloba. Donc Rogero Miezi, donc Ballon d'Or, mobali ya Carmi, mwasa Carmile, mon cœur Mabiala na kati ya poto. Donc bembe yango botya bapoi ekundama. Donc mama Brigitte Tangi, bino yango wana, merci. Eh oui, Aïe. Oyo ebandaka bien, esilaka bien. Bien. Quant à moi, tokutana mpe mbala nsima po esalaka bien. Vous avez besoin de faire de publicité, ya bacouvrir baconcert, baconférence, bacampagne, aux artistes oza besoin de tourner baclip ya qualité, n'hésitez pas de nous contacter na banuméro oyo eza wana na banini ya baécran na bino, et puis tokota contact, tosala mosala bien, ou misgel ou rien. À la prochaine, ciao.